Et c'est bon abisso et zalaka koyeba ete bozwami ebele na famille na baninga pe bayebani pona kwa na magazine na bino ya proximité kokoriko moko ya nzela ya mongongo ya peuple et pa ya bakonzi lelo miso na biso mingi penza etali ngambo ya kisenso oyo ba érosion ezali kokoba se kokoba kolia mabota pe bandako ya bato ezali kolela kasi na ngambo esusu bango moko bara kisenso ba proposer na bakonzi oyo esengeli basala pona bango pona kokanga mabenge ye kokoriko to be the night Vous oubliez autant et n'a no dérisé Show n'a pété n'a no payé de ce bonheur Ngale kombo na nga papa solo vie ya kisenso to sengi na gouvernement asala tout nécessaire tala bandako ndako na biso toza suna mbongo te bitu za ba vie 85 d'âge yanga tala région déjà ko tolobi l'état asala biso nécessaire toza na mbongo msala ndako te mission ko quartier mission balabala madimba tala l'état ya wabakambe boloba kiti bakotina biso bakambe ya kobwaka matiti eza te parce que bitula na dibanda burgumestre kutu mawankutu toyibi ye te beyango wana en tout cas occasion ezala moi bien baiba magambo yonso kuzala batu moko ya bana kisenso kaka komile kisenso batu bayalaka awa baza batu ya kisenso te bayi bitu bekutu tuyibiye te omoni bitu ya bavieux Nzamboka vont voter la biso likambo. Batel la biso likambo gouverneur à ville de Kinshasa. Libulu oyo eza venu principal. Le so batika biso devant la commune ya Gisensu passe vraiment. So batiki biso so ebini a limite na prince. Donc to éviter so to sani. Donc bourgmestre na biso pe alandi na makambo oyo po ba konzamboka baya. Donc ngako bakisa eza ma mingi ma. Libulu oyo bandes donc eza lelo te. Libulu eza kala e bana kuna bana na bikanga kuna. Te suka wana liboso. Sikoyo ba konzamboka fo te so libulu bana kala. Parce que awa ndako ezali protéger pour libulu eza principal pe ba kosala pe prince et matiti d'état. Kosoki nzela oyo e pasuki. Donc tout ça sinon moi donc boye eza matete. Ba ba sous morgete. Donc faut pas ça tout monde moko te so likambo. Oh. Basa tu bazwa ta basalite oyo ezala kuna na hôtel de ville. Batina ba camion e ko sous matiti ah bo et permettre so nzela oyo ezonga principal. Donc Somito bembo Sotito zarase Kolomiko le kaye Sotito zarase Sotito zarase Ate na bombe na ngai na kiti na sena ko luka mandi te ko te ko madame atokisi mais siko ndeni ezo ezo betsa batu mitu batu wala ba kawo mususu tala kuna na sekula mutu to kufa la tentation ya ndako ndenga kei bali pem de te keyawa ba télévision biloko bele ba pala minene ba awa toi ezaki na bâtiment monga mulai ya Sipox mais siko na mitu tala ndenge bukani kote wana
siko pala batetage oyo ya kitoko boye dia batasouffrir mais ta siko basi ndenge su mai ezouta na prince kuna na likolo kuna mai ezouta kuna na prince azopanza azoyela boye alors baweli kotia kuna andeki buta weli kotia tekase na kote kuna na 5 chantier bon kote mpona atikaki yango ezaki quartier mission ezali quartier moko ya d'état oyo batiaka kere na kati ya kiseso awa ata bango bazoloba toza bana se awa nde eza maison mare biso eza pembeni na l'état ya pembeni ya nini ya commune la morgue ezali awa na Saint Etienne babiloko ebele bamakambo ebele baactivité mingi eza na kati ya quartier mission ata bango na sewa bazoganga bona bo quartier mission de maison mare eza quartier boko ya calme bakulune bazalaka te kaka bagrimasi kaka me bachase ya balongi ezalaka nango te alors que tosei kaka na gouvernement oyo mpona libulu oyo libulu nde final ata bakonzi ya likolo batala biso te eloko oyo Only your turning on over there, he say. Show up na petting on over here, it's a bono. Why be you not a pedo to hold and say? Why you to be kufa? Soki leta tiki biso, to so kufa to ba o ba fele. Tata azaki mu colonel Mupimba. Metala ndako ekei bana bakokende wapi? Tala batupang ekei bandako ekei même biso ba locataire biloko ekena na mbula ndenge tozabo biloko nyonso ekena na mbula bakiti banini église oyo ezokumisa nzambe ekenda na biloko na ndako na libota basoko kufa donc papa boyokela biso mawa leta ayokela biso mawa ayoko bongisa biso quartier mission eza kokufa esika église ezali ya vieux parking ekufi bokotokosala nini leta apardonne biso na ntango biso vote bango baya kosunga biso nde na parti ya mabulu oyo solo toko kimampango toko mitunaka vapie problème na ndenge eza awa nde toza awa érosion de pe esalama omonaka te moto ya gouvernement obe wapi bazolaka biso bayaka kosala boye tomona eloko moko te sikoyo na minute oyo ndenge eza na mbula eza na ebeti te mais tala tension toza nango déjà awa tio aresi des eaux yango wana bakipaka te tala bandako ndenge ezokende oyo baza bamama mo baveve bamibali baza te bosikoyo nani na kosalela bango misala oyo oprometaki biso mpe kamine ezoya oyo akobakela biso bamatiti awa tozozela ezoya te bon toza na badepute mpe awa badepute mpe te bazomonana mpe awa te toyebaka ko bazobongisaka na base kuna baela kote tomonaka artime kwana ayaki kozwa image awa mais ti lelo rendez-vous na ye tozokomprendre nango te ti lelo tozomona bo yango alors ke bosala tu bino bakonzi bokoyede biso mpo awa population eza ebele toza ebele toza na place ya kokende te tala érosion ndenge ekomi ekenda te ma ya njili bato ebe bazosouffrir bazodinda ntina base wana eloko nini ezalike bapoubele oyo eza na bamatete bandele bangiringi tu wana nyonso bazwa basalite wana na première baya kobokelaka biso awa mais alors toza na makoki te totie basaki ya ndenge na ndenge nyonso te emeli yango bon alors eza pasi ta badirection bamai kote ezowuta tout à fait ezoya bo ta bapale ndenge bukani oyo tu oyo ekozo eza monene bon alors ke toleli mpa na yo gouvernement il fallait aider biso surtout andeki mbuta so lelo trop mingi faut zala kote oyo mpo bavoi wana nyonso oyodendela yango euta kote oyo ozomona soki ezalaki biso awa te honorable te mais mawa tro tozosouffrir tala tio ya mai biloko bosoki bukani résidence alobaki ya koya toya na 5000 saki bona ti lelo amonanaka te
aye a bakangi ba pompe bato ba voisin bazaki koto ya ba pompe bato awa baso wela kokanga ba wela ba pompe na bango ya misala na bango awa baliaka bala mais awa kota tio ba kipaka te kusuko to vivre ndenge ni to vivre pela ndenge ni na bamboka oyo quand même ata to so lia bien te mais pas bon c'est tout à boro yo hein. Natango bakolo bazali kotikela bakonzi ya l'État charge pe responsabilité ya kokure bakaniveau na ngambo ekisenso bana ya mikie koleka makasi bamoni kozela ezali pasi bazwi makambo na maboko eza malamu to mabe kokoriko. Tell me that I don't know. Yeah. Cause only your turning I don't know that he say. Show up na petting I don't pay it as a bono. Wapi el nare pero to won't say. Why you talk between I'm on a baby ball? Talk me to Nakawa, Pie. Piccolo, Micoli, Kaye. So many days and not many nights again. Trouble, I'm looking for you. ezali bien na biso avenir ebebi yango toyokoloba batindi biso te biso moko nde tozwi likanisi tobongisa esika kamataki ntango ya kotika komine ya Kisenso mpo kolaka bango tokozonga mbala ya nsima ekolanda kasi tokaboye na biso na bino na eloko oyo. Première question, qu'est-ce que la mort? La mort c'est un changement de la vie, ou bien la mort c'est une petite réponse médicale, ou bien la mort est la compasse de la vie. Deuxième question, parmi les 24 communes dans la ville de Kinshasa, quel est le nom de ces communes ne sont pas connues? Merci beaucoup, la commune de Kisenso. Troisième, pourquoi dit-on Kisenso est le berceau des humanités? Merci beaucoup, parce que Kisenso marque le courant. Kumbama, yebalu baba sepene kumbama. Masanga kiti yebaki minose kumbama. Kumbama, yebalu baba sepene kumbama. Masanga kiti yebaki minose kumbama. Balu baba lube boti kabambwa bapema. Boli alingondo nalo. Balu baba lube boti kabambwa bapema. Pourquoi ezala malamu pe tokutani pona mbala ya nsima bo continuer toujours kosala confiance na magazine na bino pe chaîne na bino ya télévision bo benga tango nyonso na numéro ya affiché numérica moninga ya baninga tango nyonso pe mongongo ya peuple et pe bakonzi kokoriko. Mi vida, mi voluntad no está vencida. Sé que hay algo más allá. Logrará abrir los caminos que cerraron las mentiras. Vida, que algo bueno hay para mí. Hay un